Ah, likolo ya droit nanga, eh, likolo ya droit nanga, ya dada droit nanga, eh, likolo ya droit nanga, ah, likolo ya droit nanga, eh, likolo ya droit nanga. Voilà, surpris pour vous, fidèles téléspectateurs. Merci. Ouais. Affaire nini? Babi mokonzi na bango tu capitaine na bango Bercy mwana yeyo. Hey, likolo ya droit nanga ya dada anode matiki likolo ya droit nanga, ah, edonsosa likolo ya droit nanga, eh, Mais droit no likolo esali ya so nini? droit nanga. Droit no esali. Fabrice Mola nazolela, Fabrice Mola ya moto nyonso ezozala na suka jaswakata suka ngondo ya likolo ya droit nanga. Mais Bercy, nga na moi to se comprendre te, hein. Droit na yo esali so nini? Bercy mwana yeyo, capitaine de l'équipe, mingi ya Mais koloba botaki eza na te. concert lobi na Grand Hôtel. Nga na kozala le 17 oyo ya dimanche oyo baza pe te na Big One Music, donc nakoloba wana, nakosolola na baya. Tika, tika osala bajeu ozosala biso. Na pose sous question, tozalaki na concert lobi, oa concert makambo osala. Ah, likolo ya droit nanga, ah, mama siza kundima na ndri likolo ya droit nanga, eh, likolo ya droit nanga, babetanga viwe ya dada na poto babambanga na mire esi ya mwana, eh, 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 ah, ah. Oyo ya droit nanga, mwana nanga kutu azolela na palais, bébé Simon alobiki papa ikoya droit na yo, donc Richard Lofombo. Oyebi ke omemaka, on dirait bajeu nalingaka bajeu ya boye te, na oya koyede yo pamba. Natuni yo, hein. Ouais. Toza to toza te? Tozali dimanche oyo, tozali dimanche oyo, kozape te Rambo Showbiz. Dimanche oyo tokozala biso nyonso suka Sunga Papi biso. Mboma yeyo. Ah, ngai Nzambe, Bercy, okosunga biso mwa ndambo. Ouais. Omoi Nasunga makambo yo. ya musique. Nasunga yo. Sunganga ko. Izizetola, ah, likolo ya droit nanga, eh, likolo ya droit nanga, eh, edo musamba nalela. Mais nabi Eh, droit likolo yango ya eza ya droit nanga. lisu to droit ya nini? Obakisi lisu mosusu, okoma oluka droit. Nyonso tout secret, tout pongo, tout nzungu ekoningana dimanche. Hein? So lelo oloba no te, hein? Lelo naloba te. Lelo nakoti zamba, nasololi na basoso, nasololi na bambwa na ngai, nasololi na banyama tu, ozo comprendre, likolo ya droit na ngai. Merci. Oyebike makambo toyokaki seke eza ya solo. Balobi dimanche ya le 17 bato bakocomprendre force ya artiste, ndenge ya kodéfendre eplace awuti, parce que makambo emesanaka kokweyelaka yo. Mwana mobali oyo atelemi oyo, mwana mobali ya mwindu kitoko, azosopa mwindu ezotangatanga, likolo ya droit nanga, eh, likolo ya droit tingi tindi ya teti ebuwa. Ozalaka boye déjà, eza na baorchestre ebengi yo, osi okei na yo, okoti déjà, on ne sait jamais. Bana kini bazala sûr ke makambo na koloba le dimanche le 17 wana ekozala très bien, ekozala bien mpona bango. Na kodécortiquer yango, bagima koda. Bercy, Bayebi. Eza yo mpenza to motu mosusu? Bercy mwana yo, nakende na nini? Ebazia babe bambe nasali mosala ya bunda, nasuki eloko te. Mwana mama, likolo ya droit nga, ale komanda mbodi, eh, likolo ya droit nanga, ale mwasi natiaki motema na bala balie ye na loso, e babi biloko oyo sikoyo bakoyoka yango ya force na yango. Eloko mosusu oyo mpe tokoluka toyeba, Ouais. entre nous, eza motu aza kopesa bacri ya boya kopesa susu te yango na orchestre wana, bamoni ke oservir su na eloko te, omikimeli avant to nini? Omoni Bercy mwana, na minute oyo na bloka masolo, atanga atanga, nakenda mosika te. Ezalaki Bill Clinton. Bill Clinton alongwi, atikeli Bercy mwana pouvoir ya animation. Kolongo eza teke alongwi, akobwaka su te, akobwaka na ye, bokoyoka ye. Mais nzungu, nzungu, likambo ya Olobela likambo ya nzungu trop. Nzungu, Papi Mboma, nayaki na nzungu na ngai, bakomona yango dimanche. Nakoya na bien nzungu wana. Oh. Nzungu wana nakoya nango dimanche, soki okopermettre naya na nzungu, naya na nzungu. En tout cas faut tomona. Soki nazoloba nzungu, eh, nzungu abampungu, nzungu, eh, samona muyenda na yenda na prr, nasukisi wana te te, bakozwa, bakozwa. Voilà, c'est vrai que, fidèles téléspectateurs, vous allez comprendre que alobi lelo pena aoloba te. Lelo aoloba te, mais c'était pour nous un réel plaisir de comprendre l'exclusivité oyo. Tanaye. Ce qu'on ça va téléspectateurs plaisir, bandeko baza na Angola, Orlando, ebele, bandeko baza na Gabon, na Bénin, na Paris, na Canada, partout dans le monde, faudra te rappeler que bazolanda yo. Mais quand ozongisa biso na Bercy oyo toyeba ya Bercy. Bercy place obanda, place oyo mpenza Bercy abima, yaka na biso ti lelo, biloko nyonso ezoyolo na motu. Papola papola biso no ndambo neti ka mwa vangu. Eh, ndeti soki nazongisi bango rapide nake na Papola bango na biso. nake na bango na Mbirio ano de matiki Mbirio eyeya kumba mabo monsengo kumba eyeya kumbanga na mokongo e ya Blaise Matuidi nakendaki na feta bana si bandeko yoka nakomi na feta. Ah, ngai Yo moko ozosala te makambo ozosala Bercy, pourquoi faut bosalaka population boye? Mpo na nini mpasi ya boye? Pasi ya Osala biso omona Pasi- bien. Sans place sikoyo nazosepela Papi Mboma ntango olobi pasi ya boye, pasi ya boye sikoyo naya likolo ya droit na nga. Eh, likolo ya droit na nga. Eh, Papi Mboma bakisi pasi ya boye likolo ya droit na Bato yango nga. kozolela trop, mais tomona oleka na baTV, oliaka bien, oliaka bien, Bercy. Ndako oyo etangaka, soki ofandaka wana te, oyeba te place etangaka. Mais dimanche oyo, dimanche nazolela Eliel, moto na ngai ya Facebook. Dimanche oyo bozape te, yeyo moto amemaka bacharge na ngai. Okimi, okimi kombo ye nani? Kunzardo, okimi ete? Kunzarso. Hein? Kunzarso wana aza mwana na ngai, bato bayebi ngai alobaka Change kombo vérité. neti okomona yango. Kombo na ye mikolo na Facebook bato bazobenga ye Kunzarso. Donc soki nalongwe okese ya patron na ngai, moto azalaki patron na ngai Ferregola, soki nalongwe okese wana, bakunzardo baa na kati, bagigola baa na kati ya bamakambo. Dimanche na kodévoiler Gigola asalaki nini mpo Bercy asilika na makambo oyo, Kunzardo asalaki nini mpo Bercy asilika, bokoyoka yango. Mais asepela natangi nkombo lisusu lelo, mais sukasuka bango mpe plus tard bakolelaka toi, parce que tozotravaille, tozotravaille. Bon, le 17 nde bakocomprendre. Sakana na biso ka, sakana na biso, sakana na biso. Kangela ye berse wowo ayaya vexe alema sesedi sedi senga bakopeso senga bakopesa yo soko oyibi zala na mbangwe kimaka mbangu malolo zala na zala na zala na alepati vela batisa raza makambo yango ebandi eka nkuyu junior loboko makambo yango ebandi embangu embangu ale mama wowo nalela nani siko place oyo bino moko boyembela bapale nalela nani? Ochange déjà deux personnes wana. Ah! Au troisième nani? Na butu ya lelo oyo yaka na nso na mokongo yaya yaka na dafuno minwe salvatura. Tala siko degré animateur azobwaka boye, yo ozanga ye mpo likolo ya droit. Ah, dimanche boye ebele brassard ekoloba nakoya na nzungu, mais namoni nazonga no nzambe epasi babe bambe nasali mosala ya bunda nasuki eloko te mwana mama. Rrr, likolo ya droit nga alekomanda mbodi eh, likolo ya droit na nga. Voilà, les images ont parlé. J'espère que tout le monde s'est dit waouh, c'est ça le travail, c'est-à-dire l'exclusivité et la grandeur. On est obligé de pouvoir être là où il y a l'information. Nous ne pouvons rien. Nous osons croire que dimanche, c'est dans une semaine, nous serons avec lui sur ce plateau. J'aimerais bien bandeko nyonso bazana ba question oyo pe bozala nango bomoni ke mituna bozana besoin to tuna artiste wana, numéro de la téléphone yango wana. Faites-nous parvenir vos SMS ou encore par Facebook. Botinda biso mwa ba question na bino, ba préoccupation na bino, parce que toza banzambe te ya koluka koyeba oyo bino mpe bozokanisa. Envoyez-nous vos questions. Nous osons croire aussi que ces images ont fait plaisir à tous nos téléspectateurs qui nous suivent depuis l'Angola. Papi Ambassadeur, un grand merci à toi.